Wana Nzambe tositobondeli mpe tosikosengi. Kolo tofungoli matoi mpe tofungoli mitema. Tolingi ete toyokambela oyo ezali ainsi dit l'Éternel. Yahweh totiki bobuku na yo na maboko na yo nzambe. Yo tolobi ete désormais je parlerai à travers mes serviteurs. Mon peuple sera enseigné de moi-même. Ibota oyo ebelemi na esika oyo nzambe. Aujourd'hui nyonso azali na esika oyo azali ngelamu na yo. Yo ozali nzambe oza mokeli. Yahweh nzambe eloko kaka yebi. Olobi ete pema oyo tozali yango euti epai na yo. Ozali penepene meme ya mpema na biso nzambe. C'est pourquoi tolingi ete mongongo nyonso mpe kote nyonso abelemi na esika oyo. Minoko nyonso efanda kimia liboso na yo. Nkolo na bomoi, nani oyo aza envoyé ya diable? Mais ce n'est de gloire sur la croix, tu avais dit tout est accompli. Tu as dit que tu nous as donné l'autorité par ton nom Jésus. Par la foi, Seigneur, nous dirons à cette montagne, on n'est pas de là. Et cela va s'accomplir. Au nom de Jésus, Yahweh, son Dieu dans ma combat et télémi awa. Pour te barricader le banayo. Au nom de Jésus. Et il va me l'envoyer Yahweh, ça me le moment. Son Dieu va m'envoyer à diable. Pour te capter le moment et ça la mise à la yote. Au nom de Jésus, il y a son fils en vivant. Donc l'idée des règles de l'eau de Kita. La manie comme on a l'eau, la nègre m'a dit qu'on fout comme ensemble dans le moment. La manie comme on a nègre penche, nous m'a dit qu'on quitte en colo. La manie comme on a nègre m'a dit qu'on pas qu'on a mon bout là yo. Yahweh au pays n'a pas battu. N'a mis ensemble dans le moment. Aux en a beaucoup. Aux en dit c'est toi Jésus Christ. C'est puissant même il était pas pour les yeux du Fantara. C'est puissant même il n'a pas pour les yeux Yahweh. C'est puissant Jésus Christ. Aux en a beaucoup. Règne la yote qui t'a dit dans le monde. N'a pas pour Jésus Christ. Pour le peuple béni et le monde du monde. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus. Dans chapitre 3, verset 1er, qui dans 7e verset. Kami baali tokotanga ya ngombe noki na mokanda na Rome. Chapitre 10, verset 10, qui dans 11e verset. Landa. Romains, Jean chapitre 3, verset 1er, qui dans la 16e verset. Nous lisons pour la gloire du Seigneur. Mais il y eut un homme d'entre les pharisiens, nommé Nicodème, un chef des Juifs. Il vint, lui, auprès de Jésus et lui dit, Rabbi, nous savons que tu es un docteur venu de Dieu, car personne ne peut faire ces miracles que tu fais, si Dieu n'est avec lui. Jésus lui répondit, en vérité, je te le dis, si un homme est né de nouveau, il ne peut voir le royaume de Dieu. Nicodème lui dit, comment un homme peut-il naître quand il est vieux? Peut-il rentrer dans le sein de sa mère et naître? Jésus répondit, en vérité, je te l'ai dit, si un homme est né d'eau et d'esprit, il ne peut entrer dans le royaume de Dieu. Ce qui est né de la chair est chair, et ce qui est né de l'esprit est d'esprit. Ne te donne pas que je t'ai dit, il faut que vous naissiez de nouveau. Le vent souffle où il veut, et tu en entends les bruits, mais tu ne sais d'où il vient ni où il va. Il en est ainsi de tout homme qui est né de l'esprit. Nicodème lui dit, comment cela peut-il se faire? Jésus lui répondit, tu es le docteur d'Israël et tu ne sais pas ces choses. En vérité, je te le dis, nous disons ce que nous savons et nous rendons témoignage de ce que nous avons vu. Et vous ne recevez pas notre témoignage. Si vous ne croyez pas quand je vous ai parlé des choses terrestres, comment croirez-vous quand je vous parlerai des choses célestes? Personne n'est monté au ciel, si ce n'est celui qui est descendu du ciel, le Fils de l'homme qui est dans les ciels. Amen. Dans les canapés, les sous, dans les canapés, il n'y a pas.
Amen. Ndeko na ngai, oyebamba te pokolo akoka koloba oyo nde okobomba. Yambo ya kobanda nalobi boye, zala na esika oyo oyokaka maloba na nkolo, zala na esika ya sui oyo epokolaka yo ntango nyonso maloba na nkolo. Kokende de gauche à droite te okozwa mbulangani na maloba. Zala na esika moko mpo ete okoka kozala fixe. Joka image ya lisolo ya Nicodème na Jésus. Yada image ya lisolo ya Nicodème na Jésus. Na kati ya mboka Israel, mboka monene, bazalaki na science occulte moko ya makasi koleka oyo ezalaki kobengama na kombo ya bafarisien. Science occulte moko ya makasi, batu na majele ebele, batu ya bosui ya ndenge na ndenge kati na science occulte oyo. Na yango mokonzi na bango ya science occulte oyo ezalaki nde Nicodème. Amen. Amen. Mokonzi monene ye oyo na matoi na ye ayokaki lisolo na Yesu Kristo. Ndenge yo mpe oza na matoi, ntango ayoki lisolo na Yesu Kristo, likama oyo azali kosala ndenge azali koteyela maloba na Nzambe, sorte ya doctrine oyo ye azali na yango, bamibongisaki na kati ya komite na bango. Bamibongisaki ete yo Nicodème, lokola ozali mokonzi na biso ya bafarisien, tokoka kolanda lisusu po tokoka kozonga mpenza na ebandeli, puisque ebandeli ya likambo soki obungisi ndenge tokoteli moyen oyo ya kose récupérer na katikati ezalaka mwa pasi mingi. Nicodème ntango akei epai na Yesu Kristo kati na butu, alobi na ye boye, Rabi, Yesu Kristo na Nicodème kati na butu. Nicodème akokaki na esango ya Yesu Kristo na mabongisi na ye na baninga balobi ete kende okutana na Yesu Kristo. Oko tango akutani na Yesu Kristo, Nicodème alobi epai na Kristo, moko te akokoka koyeba kosala bikamwa lokola yo soki owuti epai ya Tata te. Yesu Kristo ayoki azongisili ye boye, soro
soki okoyeba kokotama mbala mibale te okoyeba komona bokonzi na likolo te. Nikodeme atuni nakoyeba kokotama mbala mibale kosonga kati na libumu ya mama na ngai ekosalemela ngai boni. Yesu Kristo a changé par poussiste. Alobi na yebo. Soro. Soki. Opotani. Na mai te. Mpe na molimo te. Okoyeba kokota na bokonzi na likolo te. Yesu Kristo aye koloba na ye lisusu omoni mopepe ndenge ezali kotambola kati na mokili bitambola esika ezali kokende esika mpe ezali kouta ezali koyebanaka malamu te. Jo oyebi oyo ya mokili makambo oyo elekanaka awa ya mokili me ngai nayebi koleka oyo ezali ya likolo. Mutu moko te oyo ayebi na likolo soki ngai mutu nayaki awa na mokili oyo te. Amen. Lisolo na kati ya terme na biso ezali un homme de titre. Un homme de titre. Nicodème devant Jésus. Un homme de titre. Nicodème devant Jésus. Ezali kolakisa ete moto oyo azali na titre na grade aza na titre ya kotombwama kombo na ye Nikodeme. Sikoyo nde azali liboso na Yesu. Landa ngai Nikodeme azali nani? Nikodeme azalaki mutu lokola yo na ngai. Nikodeme azalaki na mokili ya ba na Israeli kuna epa ya bajufu. Azalaki mutu na mayele mingi tikino akomaki na mayele ya kozwa doktora kelasi ya universite ya makasi koleka niveau ya doktora oyo ye ezalaki ya koyekolaka balwa nyonso oyo ezali na kati ya Ancien Testament na mutu na ye meke. Balwa ya Ancien Testament nyonso na mutu na ye. Na tango wana oyo alekaka ye na mayele, na tango wana oyo alekaki ye na titre na grade wana azalaka te Nikodeme. Azalaki mpe mokonzi munene mokambi kati na bafarisien nyonso ye nde mokambi monene oyo bazalaki kotyelaka motema. Azalaki mutu na lokumu, mutu na valeur. Soki alobi ezali kama pasi mutu po akokweyisa oyo ye alobi. Puisque azalaki mutu ya poignant na makambo ezali mibeko. Jésus-Christ
azali nani? Joka lisusu. Jésus-Christ azali le roi des rois. Jésus-Christ azali le Messie. Jésus-Christ azali le sauveur. Jésus-Christ azali le roi de Nazareth, l'homme de Galilée. Amen. Amen. Alléluia. Rencontre. Bakutani. Tangu Nikodemu amepokezi para kukutana na Yesu Kristo. Aminatisi batitire na ye nyonso. Na ntango wana bandeko na ngai balwa basi bakotela yango na ndenge ya kimashi, basi bakotela yango na ndenge ya bondoki, basi bakotela balwa na baforme nyonso. Balwa basi batika yango na mayele ya putu, na mayele ya Satana, po ete bakoka kokanga Yesu Kristo na balwa. Ndeko na ngai, zalaka mayele ntango ozali kosololaka na baninga. Eloko moko lisusu naposani nakoka kopesela yango explication. Pharisien elakisi lisusu nini? Pharisien elakisi opposition. Amen. Jandaka biloko nyonso. Ba dictionnaire biblique soki ezali bolandaka ba explication biloko oyo. Un pharisien, c'est un opposant. Pharisien azalaki opposant. Il y a nouvelle doctrine. Nikodeme azokaki ndenge Yesu Kristo azali koteyela maloba na Nzambe, ndenge azali kolobela makambo ya bokonzi na likolo, ndenge azali kolobela makambo ya repentance, makambo oyo na balwa ezalaki bongo te. Bongo akendaki pourvu que na mituna akoka kozwa Yesu Kristo, mituna oyo ekozala lokola bapiège. Bafarisien mosala na bango kopiège Jésus-Christ. Ntango Jésus-Christ mpe akufi akei kopiège baapôtre ya Jésus-Christ, kopiège doctrine ya Jésus-Christ, kopiège royaume des cieux, kopiège repentance. Tandaka ndeko na ngai, Yesu Kristo lokola azali le roi des rois, alengaka te Yesu Kristo. Batitre ya Nikodeme ekoki kolengisa Yesu Kristo te. Batitre ya doctorat ya Nikodeme epeyi azali kobenga yango biloko ya mokili ezali terrestre. Kuna na litangi okoyoka yango mpe tolandi yango. Yesu Kristo alobi na ye ayeba kopotama ya mibale. Doktora ya Nikodeme ekoti mbula ngai.
Yesu Kristo kati na esika oyo azali koinvite Nikodeme ayeba kosala repentance. Mbotama na sika ayeba kosala repentance. Motema na Nikodeme ezalaki ya kopetola mateyi. Nikodeme nzoto na ye enatisamaki na bagrade ya mokili. Titre ya docteur jo mutu azali kotala ngai. Jo mutu azali kotala ngai. Jo titre nini omemaka ntango yaka kati na lingomba. Ntango ninakoyoka maloba ya Yesu Kristo, ntango kutelaka na Yesu Kristo, titre nini yoye na lelo? Nikodeme amemaki titre ya doktora mpona kokutana na Yesu Kristo. Doktora ya kindumba na mokili oyo ezali. Doktora ya mondoki ezali. Doktora ya tumoyibi ezali. Doktora ya tumashi ezali. Ndeko na ngai lelo okutani na Yesu Kristo. Titre nini oza nango awa? Mikolo ezali kokende, ezali kozonga nsima te. Diacre, berger, ancien, pasteur. Titre nini? Doktora ya nini? Doktora ya lokuta ezali. Doktora ya science occulte ezali. Yesu Kristo azali koloba epai ya Nikodeme. Lokola nano okufi te, botama ya mibale, salela ntango ndeko na ngai. Salela ntango ngai nayebani, yo mpe oyebani. Ntango mosusu ngai nayebani na kidoktora na ngai ya kimaji. Epai na yo ntango mosusu oyebani na kidoktora ya botumba. Nyonso oyo ezali bodoktora, kidoktora ezali batitre oyo tozali kolia na yango kati na lingomba. Na maloba ya kitoko Nikodeme ntango akutani na Yesu Kristo amikotisi na maloba ya kitoko po ete akola koampruye Yesu Kristo. Ampruye mai ekoti kati na mangomba. Bandeko na ngai ata tokoyemba ntango mosusu tozali koyembela Nzambe kati na bantu ampruema na kidoktora kati na mapeka. Po ete Yesu Kristo akoki kolenga te. Yesu Kristo batrompaka ye te. Awa Nikodeme alingaki atrompe vigilance ya Yesu Kristo lokola ye amonaki ezali butu. Tozali kopusana na fete ya Pâques. Pâques, fete ya malamu. Kokota fete ya Pâques te na kidoktora ya Nikodeme. Kotala ngai te. Fawene lisojo oyo. Soki nalobi te mpo kotala. Fongola lisojo. Jésus-Christ, nouvelle doctrine. C'est une doctrine. Et ça nous peut inviter. L'ingomba na nkolo. Et ça y a kopongwa na. Pasteur, pas ça y a kopongwa na. Connaître d'anciens. Et ça y a kopongwa na. Pharisien. Pharisien. Oyo azalaki opposant ya Jésus-Christ. Okutala opposant ya Jésus-Christ mpo ozwaki suka ya mokili ezali.
azwi enganote kitoktora ya Nikodemu ekoti mbulangani Yesu Kristo alobi na ye lisusu boye mbotama ya sika na mai mpona moli ndeko grade ekosala yo eloko te grade ekonekana mokili ekonekana grade wana ezali kotya mkokoso oyo ngai mpe etyaka mkokoso tosalela ta tosalela mpe mikolo ezali ko avanse grade ya monoko soki ofongoli monoko banda ntongo fulufulu ezobima na monoko titre ya kidoktora ya kisongisongi eyebani na kati ya quartier ndenge titre ya kidoktora ya Nikodeme eyebanaka Israele mobimba titre ya molili mokili etondo na badoktere de tigre, Nicodème. Un homme de tigre, Nicodème. Le tigre ni nos alaganayago. On a vu que nous sommes en tigre, ça va venir mon pote. Ma sombre animal n'a rien ma tigre naïe. D'ailleurs, couturier, na niveau naïe perso n'a ma tigre naïe. Chauffeur mécanicien. Nafumwa titre na yo. Na Israël, ba titre ya mike. Ezala kupeye. Mais yebana kite. Ekanga mipete. Mais bayeko tanga titre ya fale ya Nikodème. Bana mitokora. Amen. Alléluia. Ngapeli susu mwana kodi ozalaka na fimwa titre na yo ya molili fimwa titre na yo ofinga kama oza mwana mukeme ofinga na makambo ya soni osio kekoli yango deja oya kokoma ti na niveau ya Nikodeme mpe abandaki mpe kamoka ai docteur ayekobi abandonné na graduat, na licence, aïe, doctorat. Aussi fallait. Amen. Donc maintenant, nous allons quoi? Nicodème, azali tout docteur. Namakamu ya molili, azali tout docteur. Na tout docteur, namakamu na ya molili, akoki komona nzambe te. Amen. Omoni ntina donc ya likomba. Omoni Yesu Kristo esika aza kosongisa pomoi ya Nikodème. C'est pour vous dire que tiakuto chekolaka makambo. Soki omoni ke ancien course aza kotelema kaka na likambo moko na sina zwa yango ntina mikuwa. Yesu Kristo awa lisolo na Nikodème aza renvoyer Nicodème à la repentance et au royaume des cieux. Et c'est quand maloba na Yesu Kristo eza kofandisa. Amen. Namba oyo baza kolanda musika ozala mundele ozala mutu mwini landa yango oyo nazali koloba oyo tolobaka te ainsi dit l'Éternel.
kolongola te ya kobakisa te. Nikodeme mokili tondi na batitre. Satan azali kopesa batitre ya ndenge na ndenge. Oyebi peke bangomba eza na batitre nango. Babangomba nyonso mpe eza na niveau moko te. Lingomba na lingomba eza na basorte ya batitre na bango. Batitre sur le plan doctrinal. Tala bauti koyoka c'est un pharisien. Pharisien elakisi l'opposition à Jésus-Christ. L'opposition au christianisme. Pharisien. Moninga na ngai zala na esengo nanu okufi te ozali koyoka sango malo. Poale ekozala titre ekosauve yo te na miso na Yesu Kristo. Batitre oyo ya molili oyo tozali koembrase. Nikodeme motema na ye ezalaki ya kopetolama te. Balobi na ye te ayeba kozwa libatisi ya mai. Ndeko jo moto oza kolanda ngai lelo kolala pongi na kufa te. Luka ozwa libatisi ya mai lokola nanu okufi. Soki nanu ozwi libatisi te kutana na pasteur. Pasteur azali te kutana na papa théâtre mutalanda na ye. Mokolo na Pâques avant Pâques ezale peut-être pasteur ntango akoya akobaptize bato. Yesu Kristo aliki te Nikodeme ayeba kokufa liwa ya masumu, liwa ya mabe, liwa oyo ezangi sécurité. Grade ya kindumba esofaka mutu te. Grade mpe ya kikulune esofaka mutu te. Titre ya bondoki esofaka mpe mutu te. Pour vous la sauver, Jésus-Christ azali koloba epe ya Nikodeme apotama mbala mibale oyeba kokoma mutu na sika po ete masumu na yo ekoka kolimbisama. Lisumu elubaka solo. Longola kirani wa titre wana na miso na Yesu Kristo ezala ntina te. Yesu Kristo alobi boye ntango obongoli motema orecourir na baptême ya mai. Ntango ozali kozwa mpe baptême ya mai oyeba kozwa baptême ya Saint-Esprit. Amen. Amen. Alobi epai ya Nikodeme botama na mai mpe ya molimo. Ndeko ntango towelelaka mpe tosepelisa nzoto, ntango towelelaka makambo oyo ezali kotia kamwa fiere na nzoto na yo, luka oyo eleki fiere koleka. Molimo mosantu lingomba po eyeba kofonctionne malamu. Molimo mosantu nzoto po eyeba kofonctionne malamu. Molimo mosantu. Soki molimo mosantu ekozala kati na yo te okokende kosimba bakisi, okoki mpe konia mwana na yo olekisi ye. Mais soki ozali na molimo mosantu epekiselo, epekiselo.
awa Nikodeme ye azalaki kotambulisa mata na balua na bango oyo basi bazala yango tricage. Yesu Kristo ntango atiki mboka na Nkembo akiti na se nouvelle doctrine par la foi et par la grâce. La foi. Baje ko kozala sauvé ndeko na ngai. Mibeko oyo ndenge tomonaka kati na mabota bokoki kozala na mwa eloko ya malamu ebandi malamu me bakoteli yango bapebisi yango badetourne vision na yango. Bongo Yesu Kristo bafarisien bazalaki kopiege ye mbala mingi purfiki bakanga ye lingomba awa na mokili eyeba kosalema te bantoma bazala te sango ya bokonzi na likolo etatolama te kombo ya Yesu Kristo ejokana te kaka baoyo bakondimela Yesu kaka baoyo bakondimela bokonzi na likolo kaka baoyo bakondimela christianisme baoyo nyonso bakoyeba kobongola nde mitema. Soki yo oyebi kobongola motema te okoyeba mpe kozwa libandisi te ezala ya mai ezala ya molimo okoyeba mpe kondimela likambo ya bokonzi na likolo te okoyeba mpe kondimela retour ya Jésus te okoyeba mpe kondimela jugement dernier te puisque motema ezali na bopeto te. Lingomba na nkolo kati na esika oyo tozali koteya sango malamu nakoka komipetola jo mpe omipetola mokolo na suka jo na ngai toyeba komonana kati na mboka na Nkembo. Mboka na Nkembo ndeko na ngai bapreparaka yango awa na se. Omoni Nikodeme ntango bakutani na Yesu Kristo bakutani na ye na likolo te bakutani na ye awa na se. Yesu Kristo atoenda na bolingo alingi molimo na Nikodeme epebisama te alingi ete apetolama ayeba kobongola motema ayeba kozamba christianisme animer le royaume des cieux, animer la repentance, animer la Jésus-Christ les rois des rois. Amen. Ba roi poni yo oyebi kati na mokilo. Ba messi, ba mfulusi poni oyo oyebi. Tembo kandenge toni na ba mfulusi, ba mipikisi. Bamipikisi ya ndenge na ndenge. Ndeko lokola tofandi bo tozali na bamasumu Yesu Kristo akolinga yo akolinga mpe ngai akolinga mpe lingomba oyo soki tozali komipetola tango kopeta mpe priere na yo ezali koyokana ozwaka libala te ekoyela yo ozwaka mpe mosala te ekoyela yo ozwaka mbongo te ekoyela yo ozwaka diplome te ekoyela yo mais soki babarage liboso na biso na batitre lokola ya banikodeme yo kanisini soki oza na mwasi ubie soki ozwi diplome wana nde ezali suka ya likambo mpo na yo eza suka te
sope oyebi te libala ebandi nango malamu ndenge ekosukela yo oyebi azali koloba maloba ya kitoko ya hipokrisi ya lokuta me na motema ndenge mosusu yango yesu kristo azalaki koloba boye bino bafarisien bokumisaka ngai na bipepo me na kati na motema mpavana vide yango wana yesu kristo awa azali koloba na Rome 10 verset 10 tina 11 verset omoni piège Nikodemi ntango akei epai na yesu kristo abali koloba maloba ondire aza kokumisa ye me lokuta bafarisien bango bazalaki bahypokrite ya makasi balobaka na ndenge ya hipokrisi soki yo oyebi bango malamu te opetili bango maboko bazwi yo na motango ndenge moko mpe lisusu lelo kati na basambeli na baeglise ngai yawe nazali koteki me ntango mosusu motema na ngai oyebi te ntango mosusu makambo na ngai na motema ezali ndenge mosusu na ntango wana nakomi lokola farisien nazwi grade lokola Nikodeme nakozala refule na miso na Yesu Kristo bakopengana ngai nazala moteyi ya bipepo te me na motema oyo kopima na motema eye kopima mpe na monoko eyokani na matoyi ya baninga omoni christianisme na solo eza ligoa nasalaka na quartier peut-être na famille na ngai peut-être soki mpe na compagnie soki mpe na classe nasalaka makambo ya molili me na ntango naye kati na ndako na nzambe na milatisi na mikomisi lokola ange omoni awa Nikodeme ntango aza kokende epai ya Yesu Kristo maloba lokola ange moko me Yesu Kristo oyo amonaka motema alobi na ye apongola motema ekomplike ye ndeko oyebaka ye te yo ozali mwana na nzambe visite mpe ya butu na bato ya misala mabe ekoki koyela yo yebaka kososola ntango mosusu mpe na bandoki banikodeme ya butu banikodeme ya kibondoki oyo badatisama na bagrade ya kibondoki batambolaka na babutu na bandako na bana na nzambe baza komimonisa na butu ntango olali boye ozali komona mutu boye na kati ya butu entretemps na kati ya quartier oyebi ye na position ya mabe ye aye kopimela yo na butu lokola Nikodeme na moi mpe ayebani azali opposant me na butu ate kopimela Yesu Kristo biso nyonso kati na mokili oyo sala keba moyini satana azali kopimela bana na nzambe me mpe na butu akoki koyela yo likambo soi-disant likambo ya kitoko mais or que mabe ebombami na se surtout bana basi mabala ya butu ekoki koyela yo mokanisa te likambo ya esengo likambo ya kitoko lokola Nikodeme apimeli Yesu Kristo maloba na ye eza komonisama lokola ya kitoko ezalaki piège butu Yesu Kristo le roi des rois alalaka te
ezala na putu ezala na moro zo mondimina Yesu Kristo ata onali pongi molimo mosanto ezali eloko madamu kati na lingomba soki yo okozala na molimo mosanto ekoprotege yo ezala na putu bato oyo bakolia na ndenge ya mabe lokola Nikodeme okomona bango kati na putu okorefule bango. Amen. Amen. Esamode. Soki esengo ezali petela Yesu Kristo. Moninga na ngai Yesu Kristo alingi yo. Tela ndenge ozali. Tela ndenge otiki ndako. Tela mpe bana na yo. Yo koyeba kobatela bango kati na mokili oyo. Na mitungiso oyo etondi kati na mokili oyo. Na bapiège ya ndenge na ndenge oyo etondi kati na mokili oyo. Ata aza ozwili bana okobatela yango okokoka ezalaka poids mingi. Opoti bana mibale misato mine okokobatela bango yaka epai na ye. Yango Yesu Kristo ntango oloba ete soki yo okobongola motema soki yo okozwa libatisi ya mai soki yo okozwa libatisi ya molimo akoyeba kobatela yo omikosisi kati na lopango na nkolo lingomba na nkolo misiki na Nzambe eza kobetaka ntango nyonso mabondeli ya ndenge na ndenge mateya ya ndenge na ndenge bafrere na basere bapongoli mitema tala esengo ya motindo ebo yozo kokende kotyaka kikamarade na bato babongoli mitema te mutu asalaka kindumba nayo mutu abongoli motema baza kokende nzela moko tel harmonie eza te yaka esika harmonie eza te okozwa mpe libala ya harmonie okozwa mpe bana ya harmonie maloba ya harmonie même morale même nini même esprit même morale. Amen. Awa morale ya Nikodeme na Jésus eza ndenge moko te. Mokili oyo boza komona mokili ya butu mpenza. Tala makambo oyo esalemili kuna epai na Yesu Kristo na ndenge ya mokili ya butu. Me Yesu Kristo aza eloko. Soki yo okozala na Yesu Kristo, soki Yesu Kristo akofandisa mapesa kati na motema, okomana kolekana. Olekani kuna etikali kolokana. Obedi obiki. Lelo na ekisabo ozwi eshe likabote lobi ozwi. Omoni Yesu Kristo kokende mpe ya bonganga te bamasisye te. Nikodeme toyebi te soki yo bayaka kofisite yo epai ya Nikodeme olingaki obanda koningisa motu. Nikodeme peut-être mpe alingaki apenda yo na loboko tokende okota kuna na science occulte epai na biso. Omoni ndenge bakumbaka yo ndenge mpe bakumbaka ngai. Oza na mobali na yo okutani na mobali mosusu oyo aza na diplomasi ya maloba asimbi yo akumbi yo okei mpe